Yango Luambo ozali na raison. Félicitations na papa na biso Luambo Makiadi. Mwasi soki oti koboma libala sika, eloko ya liboso akozwa ba camarade ya bilongi mabe. Spectacle ya batolo, spectacle ya mitakala to ndenge nini? Après Denis Lessi kobwaka tolo na ye, seke ti moto abwaki tolo bongo seke sepe ezali. Nazoboya kotindela bino bafoto ya base mpo bana mike batalaka mpe biso mpo eza chaîne ya vite chaîne ya actualité. Soki na naboka se ya pasteur Denis Lessi awa ebe na Angola ti bato bokosaki bato Héritier Watana babeti plein abeti plein ok abetaki ne plainte abetaki mpiaka tala espace espace wana nabeti calcul na ngai nake epai bato bakabolaka bato mapango natuni bango espace ekozala combien de mètre bayesinga non espace oyo ndenge etikali eza espace moko ya ba 30 mètre eh, eza ebele eh. Eh, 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 aye mama oyo ayebi kofanda na bana mama malamu tala evandeli na ye mwasi ya motema pembe maboko pembe la reine Nzinga mama oyo ayebi kosolola balobi tosabone biso nyonso na kati ya chaîne na biso soki orate etali yo e o nayokaki te o o namonaki te tala ye wana mama kitoko evandeli malamu la reine Nzinga. Bana poto bana mokili mobimba ça dépend na heure oyo bokolandela Francis Motesano mobala mbinga 3 mètre 45 l'homme de beta biloko kalenge biloko émission beta biloko ebandi bokota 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 nil part ye kaka na kati ya la reine Nzinga TV chaîne na vitesse chaîne actualité tika na vandisa mère boss la patrona Maman la reine Nzinga Moulin Vesedora Mosa Makasa longa bitumba ba 2000 personnes 3000 personnes Maman la reine Nzinga longa bango dibakiselaka lisusu na la japonaise elenga mokili bima suki ya pembe okumbaka bakoko tika na vandisa mon vieux François Futila mon vieux François Futila mokonzi ya bambeku président ya fondation Futila da Silva na pese bambote mpe azali moto aleki aza te François Futila mokonzi ya bambeku le nombre one Fondation Da Silva, Fondation, Fondation Futila Da Silva. Basala fondation na bango mpona kosunga bato. Félicitations papa, wumela bana ngone na yo. Nzambe abakisela yo lisusu ya ebele ebele ebele. Mon vieux François Futila, mokonzi ya Bambeku, Fondation Futila Da Silva, le nombre one moto aleki aza te tika na vandisa l'imperator. Aza kaka moko na kombo ya Antonio de Bundes l'imperator. L'imperator aza kaka moko na kombo ya Antonio de Bundes elamba na elamba tika na vandisa mon vieux boss adosenga maître sengi kingasan toujours moto moko bien bikabakaba eh YM autrement dit Yolande Mombele 4 fois maman tali mwasi okumisi Nzambe quelle beauté quelle taille quelle fraîcheur tika na vandisa diebula lokumu ya bana Mombele diebula lokumu ya bana Mombele Japon toujours eh balata na bango ba Japon mais moto aleki bango na kolata Japon eza kaka diebula lokumu ya bana Mombele Japon toujours atika na vandisa mama Kato Kungo la beauté de Atlanta napesi bamoti place ozali tika na vandisa bato nyonso bolingaka Francis Motesha ndo mobala mbinga 3 mètre 45 l'homme de bete biloko elenge biloko émission bete biloko ebandi toujours na kati ya la reine Nzinga TV chaîne invité chaîne actualité bokommente bopartage boaime bosupporte nga bana poto eza koyina mabe jusqu'à quand tokolemba komona mitakala tomoni mitakala na mitakala na mitakala mais lelo eza ya koyina mabe bosupporte ngai numero na ngai wana bokommente bopartage boaime soki okommente te nakoloba su boye te bokommente nano bomata bavolume benga bato bakota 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 na kati ya la reine Nzinga TV makambo ebandi vitesse ebandi actualité sur actualité matière sur matière biloko sur biloko eh, bosabone bokomote bopartage boaime émission na biso ebandi émission ebandi émission ebandi bokota bosupporte nga mama na koloba lelo tokolemba te mpona kobimisa tokolemba te mpona kodénonce tokolemba te mpona kobimisa bavérité tokolemba te malgré bato bokoyina nga mais vérité na nga nde kaka ekoboma nga ekoboma nga mpe te mpo nzambe alingaka ve vérité toujours na kati ya la Nzinga TV chaîne ya chaîne actualité merci beaucoup tala ndenge bachaîne mosusu ya youtube ozokosaka bato tozobalancele bino image ya ndenge héritier watanabe abetaki mpiaka moni fo tolobaka yango biso tozalaka mpona koloba vérité osali mabe tolobaki no osali mabe osali malamu tolobaki no osali malamu tozobalancele bino image ya héritier watanabe na ngola ti bato bokosaki bato. Kericho Watana babeti plein, abeti plein, ok, abetaki ne plainte, abetaki mpiaka. Tala espace, espace wana nabeti calcul na ngai, nakei epai bato bakabolaka bato mapango, natuni bango espace ekozala combien de mètre? Bayesika non, espace oyo ndenge etikali eza espace moko ya ba 30 mètre. Eh, eza ebele eh, oyo bato bakotaki te. Tozobalancele bino image awa na bafoto ya ve na biso Zoro Mabiala. Tala ve na biso Zoro Mabiala, tolo na ye. Nayesaka bino année 2022 eza année ya mitakala. Nayebi te, ve Zoro Mabiala, bokomi kosala biso spectacle ya batolo, mpo tomonaki nanu tolo ya papa na biso Denis Lesi. Tolo wana eza tolo moko incroyable. Mbala liboso namona pasteur tolo na eza na bapoils, mais natali pasteur Denis Lesi, bapoils ya tolo na ye ezaka ndeti ya fita imana te, mo ndeti ya Mazembe te. Papa na biso akoli, papa okoli mpenza. Papa na biso Denis Lesi, okoli mpenza. Mponi mpo moto akoli te, tokomona to ne mwa noir noir, mais namoni mpena tola papa na biso Denis Lesi, pasteur de la nation, ere moko mo bapola pembe. Nazoyeba te, mboka na biso ekomi spectacle ya batolo, spectacle ya mitakala to ndenge nini? Après Denis Lesi kobwaka tolo na ye, seke ti moto abwaki tolo bongo, seke sepe ezali. Nazoboya kotindela bino bafoto ya base mpo bana mike batalaka mpe biso, mpo eza chaîne ya vite, chaîne actualité. Soki nani nabwaka se ya pasteur Denis Lesi awa, ekozala scandale, batv mosusu connexion kokata. Tala papa na biso Zoro Mabiala, tala papa na biso Zoro Mabiala, tolo na ye. Mon vieux, nga napesako respect, napesako respect makasi. Parmi bapapa oyo mpena bakumela na bapoto, bazoro Mabiala bozali. Mais tala ndenge Zoro Mabiala omisambusi boye, mpo na nini, Nyonso aleka mpona koluka base. Après koluka base, biso tobakaka lelo mibala poto baza mibali oyo base respectaka, Ve nanga se respecte. Nga mpe nabengi, nga na kolemba te, nga na kolemba te. Nga nasisaka mega nanga mpo natala. So namoni kaka eloko moko ndeti mutakala, nakosisa mega, nakolinga ata mega na nga esila mpo natala yango. Mais tala niveau bapapa na biso bazoro Mabiala bozomema biso mpo bopesa conseil na bana oyo bazoya. Nini, totika mpe kokondane oyo jeunesse ya lelo. Jeunesse ya lelo, bana baza pressé, bana balingi buzoba, bana balingi kotia mitakala, bana balingi boye. Mais bana nde baza bongo. Il faut bapapa, bayaya, il faut bino boza baexemplaire. Eza il faut ntango déjà bapapa na biso bazoro Mabiala bosala babiloko ya bapasteur Denis, bosala batolo polele. Soki bana oyo bake kobima na bambwa na batirki basali yango, tokokondane bango, bien sûr tokokondane bango. Mais il faut bayaya, bapapa boza baexemplaire. Nga nauti komona mwana mosusu ya mwasi ya moke na age ya 12 ans na leki ne mosusu ya 11 ans, bazosala babuzoba tu wana. Pourquoi? Ntango bino boza bapoto, fe nanga Zoro, nayebi ke tosolaka no mingi, mais fe obeti libanda tolo na yo eza mpona mwasi na yo. Nayebi te, kofanda na poto elingi koba te kena bokóma na baesprit ya mindele. Non, ata oza na poto, obotama na poto, oza na makila ya bacongolais, ya bacongolaise na kati ya nzoto na yo. Ebele bakoma naza na nga narumela poto, moi je vis en Europe. Yo, Europe yango eza lola to nini? Ntango oza na Europe, kozwa ba mindele baza na culture na bango. Mindele akopublier photo tolo polele, atamboli na sous-vêtement, atamboli na bobo, excuse nga mpona terme, mais mundele ata asali nyonso wana, eza ndenge na bango bazalelaka. Nakomi kocomprendre ke bana poto ebele bakomi kozwa baesprit ya kibamindele, balati yango na nzoto. Okoza mutu mwindo, efe kozosala bongo, okopesa conseil nini na bandeko na yo bacongolais? Eza pasi ya trop. Jusqu'à quand tobanomona kaka septap, soki septap, so babengaka nini na français, nakoka mpe koloba ngo te, so basepta. Jusqu'à quand tokolemba mutakala? Tokolemba ngo mokolo nini? Tala niveau. Ebele bobengi nga ba prophète. Mama Harmonie la tigresse. Moso apesaka posa ayebisaki ngai. Yo oza pena prophète eh? Ndenge nini makambo bandeko bezokokisama? Mwana moke abetaka mbunda bakolo babinaka. Héritier Watanabe so tozongi na koto Héritier Watanabe. Héritier Watanabe beta na musique. Nayebi ke ba vérité oyo image oyo tobalancele bino bato ebele baza nango te. Ebele bakokanga ndoki mpo na vérité na nga. Ebele bakoloba ke na aza motema mabe. Alingaka Héritier Watanabe te. Mais Héritier abeti mpiaka na Angola na Atlantique ba image ezali tolancele bino. Wata lie, wata lia nani? Wata kolia Fally? Wata lie ye. Nayebi te soki azolia na olia ba Fabregas, bon kolia pe Fabregas te. Eh, tala sikoyo niveau ya Peniel. Peniel félicitations. Yango Lwambo ozali na raison. Félicitations na papa na biso Lwambo Makiadi. Mwasi soki oti koboma libala sika, eloko ya liboso akozwa ba camarade ya bilongi mabe. Natali mesa Peniel avandaki wana na mesa na ye. Namoni papa moko alati lunette. Nabwaki misu boye namoni mwana mwasi. Nake boye namoni mwana. Tala ba camarade ya Peniel bilongi mabe bilongi gugu. Ndenge kaka Lwambo Makiadi aloba. Yango ba Lwambo Makiadi baza bato oyo il faut to respectaka bango makasi. Bayemba makambo oyo ekozalaka zalaka zalaka. Ata bafali bazokosa biso babakisa eloko te. Natali elongi ya mwana poto ba camarade ya Peniel. Lwambo félicitation molimo yo pene pemba na kimia. Osala musala. Tala Peniel oyo balati. Peniel aza na mupende eh? Fabregas abungi nzembo. Fabregas faut en esprit. Oza ndeko na ngamba eza en esprit. Za en esprit. Oza deja na mwasi na yo oyo deja obala ye. Eh moko pe devant mipende ya basi faut ozalaka na ba maîtrise ba ndeko na ba musicien. Mais Peniel félicitations. To remarquer que oboyana na yo na papa na biso Mike Kalambay, l'homme en vaseline. Oboyana oye mais to sentir penza que malgré boboyana oza na l'aise. Elingi koloba ke non, eh moi pe faut tokondanaka basi te. Peniel alobi ke non, ngai na minute tozalaka ndenge moko. Nasalaki bêtise, ye pe asali bêtise. Peniel asekisi ngai. Nabengaki Peniel, boyokanga mamu nazoloba. Nabengi Peniel, nese Peniel ça va? Ayesi ngai oui oui, ça va bien. Atuni ngai, bino bato bolobelaka ngai, bolobeli makambo ya vaseline te na bi te Peniel. Non non non, aza aza mosali na Nzambe. Aza mosali na Nzambe. Na minute oyo nazosinele bino, Pasteur Mike Kalambay amati ngomba ya Luzizila. Mangengenge kutu ezalaka mwa bien mais Pasteur Mike Kalambay amati ngomba ya Luzizila. Merci beaucoup na papa na nga Mike Kalambay po d'autre part otekisi pe produit oyo ebandaki kotekama te. Yango nazoyebisa bato nyonso botala biso, bosabone, bokomote, bopartage. Héritier Watanabe obeti na yo Angola mais ndeko na ngai ba plein totikela yango ba Fally, ba plein totikela yango ba Ferre, ba plein totikela yango ba Hugo le roi de la forêt, même ba JB Mpiana. Okobeta no plein. Naye ko comprendre que ba musiciens bokosaka biso. Ba chaîne mosusu ya ba YouTube boza ba fanatique ya ba musiciens. Bokozwa kaka koto liboso, koto oyo bato bazoyemba nde bovandisi yango wana bobandi kopartage abeti place basali asali boye. Mais tobimisaka vérité. Nga bato bokoboma nga mpona vérité na ngai. Vérité yango napesi bino image. Bomoni bino bino moko ndenge ba cadastre. Vie na nga cadastre opoza motema mabe. Vie na nga cadastre eyebisi nga biso toza ba expert otala ba mètre. Atali mètre abi 30 mètres. Eza déjà ebele. Donc ça ezalaki mpiaka. Eza stratégie ya musique mais biso tokobomba te. Tokozala ba fanatique na bino ti mokolo nini. Obeti mabe obeti mabe kokosa bato te loba ke nabetaki na ngai me bato batondaki te. Faut toloba yango. Ba Michael Jackson ba Maître Gims ntango bayaka ntango babetaka beta ba musique na bango tomona ba plein. Na wana lisolo moko nakoyesa bino musicien moko boye ya mboka na biso abeta Zenith me bakateli ye rideau. Te nakoya na bomba moi babilo mosusu eza ba tension. Babilo mosusu eza ba tension. Ba tension. So nabeti yango ado eza batension deka mpo bafrançais babi toute vérité n'est pas bonne à dire, mais tokoloba ndenge prophète Pitu Zoka, l'homme de kokombola, alobaka. Nabwaki ye, napesa bambote mpenza. Prophète abi tokojuge mise mo bakatelaka rideau Zénith mpena boye, esalelaki monene mingi. Abengi bato ya Zénith: "Non, non, botielanga fond noir." Lika kamera esinga fond vert wana, ezalaki fond vert te, asengi fond noir, mpo soki fond vert tomona vert na nsima, mpo noir mpo ebanake no kuna na nsima bato bazali. Ok, bato baza te. Yango spécial ya mutakala nayesaki bino esili nanu te, eza nanu kimutakala oyo eza nanu, tokovivre kimutakala. Tala ve na biso Zoro osambwe kaka boye. Mutakala eza sacré, Eza na bato mosusu alingi amonaka mutakala mwasi boye, bato bakangi, ake prison. Amoni kutu ata te, asimbi ata kosimba te. Nde bato mosusu baba nasimbi ata kosimba te, ake prison. Eza na banzoto mosusu okomona yango te, ongo omeka kaka boye, bato baye bakangi oyo ya viole mo viole ne kutu te. Mutakala eza sacré, mutu nyonso akomona yango te. Tala ndoki aloka mutakala, me so bamoni na se akwei, bato bakangi ye mbama, mpo mutakala bato bakomona yango te. To bato bamoni mutakala ndoki moya pumbwe eza te. Tokomi wapi? Beta biloko na kokonte, kobeta biloko, beta biloko mpo oyeka elengi ya biloko. Biloko yango nazopesa bino, bato ebele baza na makambo oyo te nulle part ailleurs. Merci na bato nyonso bolandi biso. Nabeti biloko na ngai, tokɔtaki epai ya papa na biso Zoro Mabiala, tokiti epai pasteur Denis Lesi, tokiti ndenge Héritier Watana babeti nde mpiaka ya mpiaka ya mpiaka. Bato bozokosa biso telema ebele, me napesi bino vérité. Nayebi ke bato ebele bokoyina nga, me napesi bino vérité mpo esala bien makasi. Tika navandisa le grand Gérard Bedachou, espace Sadiko, kolia na komela na nsima hôpital mabanga. Napesi bambote mpe tozali. Tika navandisa mama Lara Nzinga Molemfe Sedoka, mwasa makasi, alonga bitumba baye 2000 personnes, 3000 personnes. Mama Lara Nzinga alonga bango dibakisi ake lisusu la japonaise elenga mokili bima suki ya pembe okumbaka bakoko. Tika navandisa movie François Futila, mokonzi ya bambeku, Fondation Futila da Silva, le nombre wana moto aleki oyo aza te. Napesi bambote mpe ozali. Tika navandisa movie Adosenga, maître Sengi Kingasan, toujours moto moko bien bikabakaba. Tika navandisa YM, autrement dit Yolande Mombele, 4 fois mama. Otali moso okumisi Nzambe. Quelle beauté, quelle taille, quelle fraîcheur! Eh, mama Katokunga, la beauté de Atlanta. Atlanta mobimba wana moto aleki na beauté aza te. Eh, wana selonga mama Katokunga, la beauté de Atlanta. Taka aleki bato. Atlanta eza na États-Unis, eh. Atlanta mobimba moto aleki na beauté aya te na États-Unis sikoyo na plus 1. Tika na vandisa l'impérateur, aza kaka moko na kombo Antonio de Bundes, l'impérateur elamba na elamba. Tika navandisa Diebula, lokumu ya bana mombele, Japon toujours balata na bango bajapon bakosa oyo. Diebula, lokumu ya bana mombele, alataka wana eza véritable Japon, véritable Japon. Diebula, lokumu ya bana mombele, Japon toujours. Merci beaucoup na bato nyonso bolandi biso na kati ya Lara Ndinga TV, chaîne na vitesse, chaîne actualité. Boza toujours branché mpo esala biso bien makasi. Notification wana eleme koti point okemba mosa nini otali mpo esala biso bien makasi. Tokutani na émission beta biloko ya mbala nsima, toujours na kati ya Lara Ndinga TV. C'est Franti Motesho na mobala mbinga 3 m 45, l'homme de bete biloko, elenge biloko. Soki obetaka biloko te, okoki elenge biloko ndenge nini? Merci beaucoup. E e e e aye, mama oyo ayebi kofanda na bana, mama malamu. Tala evandeli na ye, mwasi ya motema pembe, maboko pembe, la reine Nzinga, mama oyo ayebi kosolola. Balobi tosabone biso nyonso na kati ya chaîne na biso. Soki orate, etali yo e o nayokaki te, o o namonaki te. Tala ye wana, mama kitoko, evandeli malamu, la reine.